Tovandi nde boye, nayebi se frère, omoni ligorodo wana ndenge azoleka na bongo, so akomi kuna bato bakaboma ye. Atunga mpo ani na lui ligorodo, bato baliaka ye te, mais babomaka ye. So otuni moto obomi ligorodo pourquoi, ayebi soki eloko moko ke nalingaka ye te. Lelo nde Karine Mokonzi bato bazoboma ye, donc bato ebele baaboma ye mpo kaka nini? Balingaka ye te. Mais sola nde sikoyo na kati ya source asala bango ni eloko. Ah bon? Ozo comprendre? Parité bazalaka mpe rancunier. Non, rancune eza na motu nyonso. Mpe nde oza boza na kote mo banini olaka rancune oyo mpe bato balingelaka boye f wana alakisaka ni ata na presse te, en dehors ya presse oza mpe na bato misusu mpe esimbaka te. Babiso bao mpe eza bato misusu mpe esimbaka te. Boyi toyamba banani? Bato misusu na oyeba bango mpenza bakombo bien. Mais oyo quelques-uns oyo okanga, okanga na oyeba nde moto oyamba bango na oyeba nde ntango oyamba bango nazalaka. Non, nazomona bokele ba internet yango eke, ah, nani oyo akoti? Nani wana? Nani oyo akoti? Nani oyo akoti? Nani kasi? Yo nde faut rappelanga bakombo. Non, rappele oyo ndenge nini? Ntango yamba bango bato nazalaka na nga te, nayebi mpe te koyamba bango. Kotanga bakombo bato na TV, ce n'est pas du tout catholique. Bon, Grâce Temo que je salue, Grâce Temo, bagrâce Temo baza bato oyo bazwi gaz na nsima mami Karine Mokonzi. Donc bagrâce Temo toyaki na biso banzela moko te, mais biso toalaki déjà par rapport à game. Na yo na ye na ya presse liboso. Nga na ya presse, tala, nga na ya presse, bato misusu baotanga ntshiki. Neti banani? Tosolola. Moni bamoni okoya b'émission na bino tango, mais nga nazoloba, c'est Miliki de la presse qui parle. Nga na ya presse, bato ebele bazalaka na bachiki, ozo comprendre? Biso toyedi ya presse malgré début wana elaka facile te. Moni lelo bino boza bien, oye presse bosali 4 émission, 5 émission, bani poto ebengi yango ntina basket etindelo mo western, esalelo mo western nio biso tokembi, ozo comprendre? Biso toya presse banini, oza mpena na matonge, okei siko tournage na ma campagne epa Denis Les. Denis Les avandisi yo na de 12 heures, akei na azwi bana na chik, ayebo alali so pendant 2 heures du temps, alamuki ne sur 16 heures, abwaki mai oyo yango 17 heures. Zwa niveau bino bongo esalamela bino, ozomona? Donc biso déjà toya bato oyo déjà manzaka na biso totiango na presse boye. Grâce Temo botraite na babonne relation, orépondre nga likolo. Non, Grâce Temo lere abalaki, nga nalaki première chroniqueur oyo na poste na statut na ngai na félicita ye, mais nalakaki ye déjà ke libala oyo ekokende mosika te. Zali prophète, hein? Oui, bato misusu babenganga moto ya liboma, bato misusu babake bilobela, bato misusu babengaka Karine Mokonzi moto atindi ye. Sikoyo kaka bato wana balobela nanga bongo, lelo nazozela bango baya kosala droit de réponse. Mais déjà prophète ya mpo na ngai. Maloba na nga nganga natali jona na liso suki loboko dilema nzaka mami, lui c'est ma préférée, ozo comprendre? Libala oyo ekende mosika te. Bato babenganga ndoki ye, bilobela ye po mama na bino abali te, Grâce te mabali ye. Lelo epari nayoka mobali ya Grâce te mongo baomo obima na lekecu ndenge nayoki eza bareunion ndenge nayoka boye. Abimi na tout, tous les personnes ekiri ndeka ya bima na bango. Ozomona nzo nde kutu moto opesa se formation, ngai ya bato te, nazwi information a sur place. Chef Miliki de la presse, bongo na Ken Piana bogarda mpe babonne entretien na mpe babonne relation na Ken Piana? Non, bino bolukelanga makambo par rapport à Ken Piana. Baken Piana baza bato biso totalaki, baken Piana baza bato biso totala déjà na TV ti tokeba nciki ti tokomi oyo toza lelo. Mais namona Ken Piana na une fois na victoire, alata baensemble ya trailing na chaussure. Nga na biyango elateli oyo mutu mona mobali oyo azwi yango wapi? En tout cas. Sikoyo te bo telefone nanga charge ya te, nge nakangi photo leskonenomboke natala te mpona kopublier. Aza star boye, ebinga mpe star ya micro, bakopublier mpe elaka nango. Suivez partout à travers notre chaîne en direct JK TV News. Aurélie Vangou, la maman des garçons capables, autrement dit la Mbinga zone de la presse, reçoit pour vous aujourd'hui dans notre émission Baye Bakenda Sango. Baye Bakenda Sango ya lelo na yambeli bino Miliki de la presse. Babi balobezaka mboka waye. Moi mobalo alobaka bien. Mwa mobali oyo adécortikaka maloba, naza na ye awa lelo na plateau na biso ya JK TV News. Tozolobela makambo ya Karine Mokonzi oyo bapesi ye mokanda, bamama ya poto baboyi, bakomi kosigne baperfecti mpo botola ye mokanda wana. Ensemble avec Miliki de la presse. Tokodécouvrir bavérité wana ensemble. Sans plus tarder, ministre de la presse, bonjour. Ouais, bonjour na yo Mongazan de la presse congolaise, bonjour na ba téléspectateurs nyonso na ba na ba internet nyonso bazolanda biso partout dans le monde. Ya JK TV News, c'est toujours moi, votre humble serviteur, Miliki de la presse congolaise, autorité morale de tous les chroniqueurs de plus 243, descendant valable de Zakari Bababa Soué. Merci ndenge bokotisi biso na bandako na bino lokola moyibi sans tosenga permission, pamba te eza alliance oyo na biso, biso na bino esi tosigna. Merci. Ok, Miliki de la presse, yo obeta na équipe nationale, ozalaka zingazinga ya mama na biso ngai nalingaka mingi, Karine Mokonzi. Likambo ekomeli biso, il paraîtrait que bapesi mama na biso Karine Mokonzi mokanda. Bamama ya poto basiliki, batomboki, mami koke kosigner baperfecti babotole mokanda. Miliki, yebisa biso nanu, mpo yo ozabeta mpena na équipe nationale ya Karine Mokonzi. Ouais, wana na profité na saluer maman Bébé Botouli depuis Londres. Donc maman Bébé Botouli, Miliki de la presse ye yo. Donc yo oza mama moko social, oza motema malamu. Babi na mokili, moto nyonso azalaka na défaut na ye, mais yo défaut na yo ezaka kokaba. Merci pour tout, merci pour les soutiens. Donc défaut na yo ezaka kokaba. Biso toza wana kaka mpona information ke polémique wana. Profité na saluer donc Fayette à 66. Mbinga de la presse, le problème c'est quoi? Omoni mokili oyo ekoti keto mwa trop, mokili ekoti mwa keto mwa trop. Loba papa Lutuma, mokili ekoli, ekoli na makambo na yango. Donc mabe ekoti trop na mokili. Bato basali biloko wana eza kaka bacongolais, bacongolaise d'origine ya mboka na biso oyo bakenda poto mwa ntongo. Siko baza motema mabe vers mwana mobo ya moke, mpo wana mwana na bango. Wana mwana na bango, leki na bango, ndeko na mwana bango, leki na bango, ndeko na bango susu ya mboka, donc ya makila moko. Mais tocomprendre te nini motu outi koleka wana. Biso tocomprendre yango na la Chine ya Karine Mokonzi, eza kaka kisorcellerie, kijalousie. Likolo nango tobakisi bato bazwaka te, bacomprendre ke mwana mo balingi azwa, bamoni ke lipamboli wana ekotufe bango, raison pour laquelle bayebi ye qui est Karine Mokonzi. Là, il faut le dire, bayebi qui est Karine Mokonzi. Bayebisa bango deya basomo moko boye. Mwana yango aza na mokanda te, mapesaka makambo mobela baniveau banord wana. Parceke ndenge azwi mokanda boye. Yango nazolaki yango na l'infinitif Jules Vasimba, star ya Njele depuis Londres, ya Tania Mokoko, miss de miss. Ndenge atolo bango ezaki motema mabe, kisorcellerie. Donc Satan na ye moko moto asala motema mabe, ye moko père ya motema mabe. Bakomi kocomprendre te degré ki motema mabe ekomi ya bakongoli, ata ye moko. Bakomi koleka même ye moko Satan na motema. Nayebisi yo, ozwa niveau. Ezolekela même ye moko le diable en ozwa personne. Niveau te, mais eloko ya te, mambutu eza bien mpo mokanda na moto apesi yango mondele, ozo comprendre? Oyo eza ya faux, mokanda bongo ezalaka te, eza ya faux. Azwa yango na bandenge nini? Akotelaki wapi? Bazolobaka lobaka. Non, ezalaki surprise. Moi bato ebele basatande te ke Karine Mokonzi akozwa mokanda. Même Karine Vangu alobaki yango. Clarisse Vangu na kati ya London City abi nanga Aurélie Vangu, me nayoki bamama poto bazotomboka tomboka boye. Olingi olobela nao likambo eza nini? Mwana bato ya moki asali bango nini? Le problème c'est quoi? Une fois nalaki na confrère moko na kombo Moïse de la presse que je salue, tovandi nde boye, nayebi se frère, omoni ligorodo wana ndenge azoleka na bongo, so akomi kuna bato bakaboma ye. Atuninga mpo ani na lui ligorodo, bato baliaka ye te, mais babomaka ye. So otuni moto obomi ligorodo pourquoi, ayebi soki eloko moko ke nalingaka ye te. Lelo nde Karine Mokonzi bato bazoboma ye, donc bato ebele baaboma ye mpo kaka nini? Balingaki te. Mais so na nde sikoyo na kati ya source asala bango ni eloko. Ah bon? Ozo comprendre? Il paraît pas azalaka mpe rancunier. Non, rancune eza na motu nyonso. Mpe nde oza boza na kote mo banini olaka rancune o mpe bato balingelaka boye fe wana alakisaka ni ata na presse te. En dehors ya presse, oza mpena bato misusu mpe esimbaka te, babiso bao mpe eza bato misusu mpe esimbaka te, ozo comprendre? Donc Karine Mokonzi, tu comprendre ke bato bazoboma, azokufa lokwa ligorodo. Asala bango eloko te, bayini ye. Eloko te, me bayini ye kaka. Tozwa niveau ndeti bamama wana, tolandela mpenza na source bo ayebi bango mpe te, ozo comprendre? Mais bango bayebi mpo ye aza star. Talaka. Eh, aboti bana ebele ebele. Aboti bamosusu bayebana na nsima Karine Mokonzi. Star ya bagrâce temo, star ya babiso baoyo, star ya babino baoyo. Vraiment. Comprendre wana star. Donc bamoni ke non, étouffe biso makasi, donc basalasa babiloko. Babanga level. Oui, bon, level ezalaka nango déjà pour la Emata Chine su déjà. makasi. Eya lisusu nayebisi makasi. yo komeka te. Botango asa ar Avion ekoma kunda vuduka, avion ekoma wewa. Atika yango na défaut. Avion ekoma wewa, avion ekoma wewa avec le temps. Mais la Chine nyonso eza bien, tobanga te, nyonso eza bien. Avec Nzambe ya lola nyonso deya tosololaki wana, mami, eloko ya te, oyo nyonso basala ezaka pamba. Donc Kaka kisorcellerie. Ouais, eza kisorcellerie, kiratapla, comprendre, kisorcellerie, kiratapla, ratapla, kiratapla. So oza dictionnaire, ratapla, omona. Miliki. Ouais, eza kiratapla. Bato mo baza level te, connexion na bango eza lent. Basorcier bango, bato basanganaki ensemble wana, bato basalaki moloko wana mpe mokie mesembe te. La chaîne, toujours, toujours, la chaîne ne tombera jamais. Parce que mokanda yango, zwaki yango, bapesaki yango officiellement to eza na bapréparatif? Pas préparatif, mame, eza déjà na mokanda. Nde aza bango akoya mpe kini lobi na matanga, des fois tozani a. Etika boye. Mais nazoi biso matanga. Bayosundola matanga pamba, bango na Ndakari mokonzi mambo baya te, pardon. Eza ko surprise, mais na comprendre na émission na wana, nalobi yango. Mami, elimbisanga na chini, bolimbisa ngai, mami, na matanga jene jene, matanga père na biso defa akozala mabele. Namonaka matanga yango ndenge eyinda. Arrivé aye moko, mami. Nayebisi yo. Dégâts. Nayebisi yo, star nyonso azala wana, mami aliai. Biso batiela biso na makelele ebele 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 na toila pendant soki 4 6 mois, balobelaka makambo na bango. Sikoyo mami ye moko oniata mabele, mami ane bakota bandako. Wana star. Ane bakota bandako na mwa dane, baosila bagaz, baosila bagaz makasi, batombolaki bango trop. Tolobela so likambo mosusu teka bango bango bango, parce que ye moko le patron de tout na sisa te, bino bosisa parce que nalobi na bo polémique. Oniata mabele, oniata siko mabele mama yango. Sikoyo naomonaka ndenge ekende. Bakoya aéroport koyamba. Tika boye. RTNC bokozala wana, donc bachaine nyonso mboka oyo oyamba ye. La star level ya likolo, aboya yango, asala mokili ngai na kati kotya nonga te mpo na koya te lokuta mabe. Soki oboyi ye vraiment, en tout cas na kati ya makambo nonga kotianga te. Ok, Bogard de la presse, nayoki yo, nalingi nabande yo na likambo parce que nayebi yo vraiment ozalaka attaché ya mama na biso Karine Mokonzi. Natuna osu question oyo, Miliki de la presse: est ce que ogardaka mpe babonne relation na bakanda baninga mosusu, bachroniqueur neti yo, so mpo nakotangelo bakombo neti babogard de la presse? Nayebi ye te. Ah bon, Bogard de la presse, Bogard de la presse. Namonaka ye kaka. Motongo omona déjà motu. Non, koyeba ya nini? Bino to bokenda baefasiki, bolobaka biso bajournaliste ya NPP, bino ya efasiki. Koyeba ezalaka ndenge nini? Mpona koyeba motu, faut koapproche, oza ami na ye, soit oza na relation mobwalaka na ye. Ndeti nga Bogard de la presse, na tovanda na ye te, tomeli masanga. Si je me trompe pas, une fois pas Odile Manzaka, CPI mwasi Nzambe, mami de club de stars de Werrason que je salue, Odile Manzaka, CPI de la presse congolaise, tovanda Bogard de la presse mbala moko na Béni le Visionnaire na Kasavubu, une fois esili. Deuxième fois komona ye boye, namona ye na matanga ya Diana Makila, repose en paix. Namoni eswa esili ye babiloko mwa bongo. Kaka na bamusika. Bamusika, mbote mbote, ya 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 bongo. Bongo Lekechu? Nayebi ye te. Lekechu, ah, Miliki wapi komobeta? Ata komona yo, mona ata. Nayebi ye te, sote lisolo, tuna question mosusu. Bosukana babonne relation, bachroniqueur neti banani? Ntangi nanga kombo. Yo moto ozotanga bakombo. Nalingaki natuna yo. Non, bachroniqueur bazebele kogarde relation bango nde bayebi ke wana Miliki de la presse, autorité morale na biso. Vous comprenez? Donc nous vendons l'autorité morale na bino yeyo Miliki de la presse, baptisé par Zachary Bababasu. Vous comprenez? Donc nga yeyo, bango tout bayebi ke non, wana molobeli, moto atika micro na défaut. Avant bango tout. Vous comprenez? Pour nga na yamba bato ebele na monde ya presse. Neti banani? Bango nyonso ozotanga wana te. Neti banani? Bango nyonso eza vaguement, boyi to yamba banani? Bato misusu na oyeba bango mpenza bakombo bien. Mais oyo quelques-uns oyo okanga na oyeba, ndenge moto oyamba bango na oyeba, ntango oyamba bango nazalaka. Non, nazomona bokele ba internet yango, ah, nani oyo akoti? Nani wana? Nani oyo akoti? Nani oyo akoti? Nani kasi? Yo nde faut rappelanga bakombo. Non, rappele oyo ndenge nini? Ntango oyamba bango, bato nazalaka nanga te, nayebi pe te koyamba bango. Kotanga bakombo bato na TV, ce n'est pas du tout catholique. Nayebi toyambaka bango ti. Ouais, nayamba ebele, nayamba ebele nga mpe bato ebele bayambanga na presse. Oyo sikoyo oyamba na absent, oyeba? Moyeba suba nango te, bonosi bango bateti papa bakola, baza na bango ebele. Baparfait kusa na yamba bango, ba Ono kombole nani yango bato baza boye ebele bakomona bango ndenge moko zape zape nga mpo bakoma bato mobulu mwa 11 ebika par rapport à game. Donc otanga so bakomona bango abe so ndo rappele nga nayebi soki tel boye na yambaka, tel boye nde toalaka na ye déjà, tel boye nde nga mpe nakutaka ye, mpo nga mpe nakutaka bato zompoi nga nakutaka bato. Bon, Afi Laurent, la taille d'Ida. Nde nani? Afi Laurent, la taille d'Ida, moto atika taille na défaut, a chroniqueuse. Te, nayebi. Oyebi ete? Na ndenge afoti. Bo Grâce Temo. Que je salue, Grâce Temo. Bagrâce Temo baza bato oyo bazwi gaz na nsima mami Karine Mokonzi. Donc Bagrâce Temo, toyaki na biso banzela moko te, mais biso toalaki déjà par rapport à game. Na yo na ye na ya presse liboso. Nga na ya presse, tala, nga na ya presse, bato misusu baotanga ntiki. Neti banani? Tosolola. Moni bamoya émission na bino tango, mais nga nazoloba, c'est Miliki de la presse qui parle. Nga ya presse, bato ebele bazalaka na bachike, ozo comprendre? Biso toyedi ya presse, malgré début wana elaka facile te. Moni lelo bino boza bien, oye presse, bosali 4 émission, 5 émission, bani poto ebengi yango ntina basket, etindelo mo western, esalelo mo western yo biso tokembi, ozo comprendre? Biso toya presse banini, oza mpena na matonge, okesi ko tournage na ma campagne epa Denis. Denis avandisi wana de 12 heures, akende azwi bana na chik, ayebwa, alali su pendant 2 heures du temps, alamuki ne su 16 heures, abwaki mai oyo yango 17 heures. Zwa niveau bino bongo esalami na bino, ozomona? Donc biso déjà toya bato oyo déjà mandaka na biso totiango na presse boye, ozomona? Linda. Oh. Mais c'est Miliki de la presse qui parle, autorité morale à chroniqueur ya mboka. Odozala na mboka, autorité morale yeli. Baptisé par Zachary Bababasu. Vous comprenez? Voilà la Béatrice. Jatali bandi na bino, Miliki muta défendre cause. Vous comprenez? Boulangerie ya maloba. Kasi. Oh. Tatika mikona. Yeyo donc faut dire mambo no sola. Vous comprenez? Eh. Donc biso toala de bato to banda koloba. To bayaka eh mo bandi na fingi Miliki, bon ya nango faute ezani. Omoni, Bagrâce Te mo baluka gaz epa Karine Mokonzi, bazwa yango mpe. Bafivete baluka gaz epa Karine Mokonzi, bazwa yango mpe. Janvier. Bajanvier, we Janvier wata déjà. Donc mwana ngo apale bareni abiri mpe bana pale po Reni abiri mpe alaki de mwana Karine Mokonzi, malgré lelo comme évangéliste soki mpe nani meniongo nango ati lelo azolinga kofuta te, nazoyeba te. Reni Abiri, yo oza motu na Nzambe, en tout cas luka kimi, oza début ya année, ozo comprendre? Tozonga na histoire. Motu mosusu akoya aluki gaz mpe na nsima na yo. Soki yo moko olingi, opesi yango. Soki moko olingi te, opesa ye bango te. Po lelo to moko kokosungana te, nokompreke ate mona mwa ye mpe po finga Mileki po alia so ntango mwa Mileki bayoka ye zombo te wana boulangerie maloba toyoka na fingi ye ndenge nini. Il faut nga na mona Bogarde ya presse asala publication mona mabe na komba Manda, vous comprendre? Kumu Manda chante, nga naza attaché de presse ya Manda te, mais na signe ya respect, faut respecter na bagrand, faut respecter sur baartiste ya mboka na biso. Nasalela ye mpe susu ka publication wana esala mpe kaka na internet. Nayebisa ye: ndeko, natali émission na yo, mais un peu de respect. Kumu abanda koyemba va Ferre Gola yemba, zombral. Donc Manda déjà abanda koyemba ava Ferre ayemba. Eza na babureau misusu lelo so bamoni Manda, moni Ferre, bayamba Manda chante. Soki yo so ozolobela star na yo, faut lobela star na yo na ndenge moko ya vrai. Kokozala kozala bakomba mikolo te, oyo baza mikolo ya Ferre Gola, baza mpe mikolo na yo, ozo comprendre? Ameka ya na mwa droit de réponse, mais esimba te. Ah oui, oh, mais komolaka ayemba Ferre, ayemba te koma ayemba Ibrahim, ozo comprendre? Ferre azoyemba te. Kumu atika, atika vocal moko na Wenge oyo lelo ata Ferre Gola ayembaka nde bapepe kala ayembaka badembe vocal wana koka koyembango te. Onga na mise te, mona yembango zombo mombo no na beaucoup de respect ya ve wana mpo aza artiste ya mboka na biso, adefendaka drapeau ya mboka. Mais sikoyo baattaché de presse na ye baza bato moko bazoleka na mwa trop, ozo comprendre? Nga na l'attaché de presse ya motu te, mais nga na la so na club de star de Werrason, so na club de star kutu eza 12 plus que kuna, mais toujours biso togardaka game. Vraiment, oui. Donc nga namona so motu moko boye, chroniqueur moko boye, chroniqueuse moko boye, eleki soki omeka nano na star ya mboka neti nga mpe ya bono otaki yo. Ata naza na nga nakutana na motu wana, nakutana na star wana te, na otaki yo, ozo comprendre? Biso mona nde balobaka bandeko na lopoto: la charité bien ordonnée commence par yo moko, ozo comprendre? Donc biso moso tozo respecte baviana te, bato misu moye barespecte bango eza yango. Moni artiste moko boye ya Côte d'Ivoire maka efali respect, ozo comprendre? Bacomprendre mpe na mboka wana afali mpe bani baatake. Baartiste baza mikie, baza manquer respect. Voilà, yo mpe azwaki pour manquer. Ah oui, yango moni su na presse temporalité sekoti trop. Ozomona bato mosusu balaka bamécanicien, asimbi micro, mosusu azalaki mpe na Mbujimai kuna kwa Bogard de la presse, ayeli na Kinshasa. Ozomona kasi, donc minute sikoyo eza 2022, faut tozongisa motu na motu na nzela na ye. Papa oyo malobaki, tobenga nyama na nyama na kombo. Ozomona, donc bongo tuna question mosusu. Oyo yo na Grâce Tembo botraite na babonne relation, orépondre nga likolo. Non, Grâce Tembo lere abalaki, nga nalaki première chroniqueur oyo na poste na statut na ngai na félicita ye, mais nalakaki ye déjà ke libala oyo ekokende mosika te. Zali prophète? Oui, bato misusu babenganga moto ya liboma, bato misusu babake bilobela, bato misusu babengaka Karine Mokonzi moto atindi ye. Sikoyo kaka bato wana balobela nanga bongo, lelo nazozela bango baya kosala droit de réponse. Mais déjà prophète ya mpo na ngai. Maloba na nga, nganga natali jona na liso suki loba kodilema nzaka mami, lui c'est ma préférée. Ozo comprendre, libala oyo ekende mosika te. Bato babenganga ndoki ye, bilobela ye, po mama na bino abali te, Grâce te mabali ye. Lelo epari nayoka mobala Grâce te mongo baomo obima na lekecu, ndenge nayoki eza. Bayoyebi yango te. Ndenge nayoka bongo. Abimi na tout, tous les personnes ekiri ndeka ya bima na bango. Ozomona nzondo ekuti moto opesa se information, ngai ya bato te, nazwa information sur place. Information so otinda na mpe bacapture nango. Ah bon? O Karine oyo atindaki na nango, so natindi oyo na otindelo kingindika epanzana, yo te, kingindika epanzana. Bolaki bamambula bango mpenza te. Vraiment, kingindika pouf, eloba nango problème mokendi mwana suka ya mwana mokendi nyonso abi ekingindika laba bapanzana pour ton information. Ok, miniki de la presse, bongo na Ken Piana, bogarda mpe babonne baentretien na mpe babonne relation na Ken Piana? Non, bino bolukelanga makambo par rapport à Ken Piana. Baken Piana baza bato biso totalaki, Baken Piana baza bato biso totala déjà na TV ti tokeba nciki ti tokomi oyo toza lelo. Mais namona Ken Piana na une fois na Victoire, alata baensemble ya training na chaussure. Nga na biyango elateli oyo, mutu mona mobali oyo azwi yango wapi? En tout cas. Sikoyo te bo telefone nanga charge ya te, nge nakangi photo. Leske natala te mpona publier. Kopublier, aza star boye, ebinga mpe star ya micro, bakopublier mpe elaka nango, elaka nango mpe bakambo. Ligne ya idée okangele photo, ligne des idées ozalaki nango mpo kangele? Non, mais epangi kaka nakanga mpe photo, peut-être mokomso kozwa mpe jour anniversaire ene na souhaité na photo wana ezalaki par rapport à na ye. Sikoyo na poste na statika ndenge ezalaka bale, ah, namoni Ken Piana na Victoire alati ensemble na batraining na chaussure. Kaka bino basongisongi internet nde bozalaka bachroniqueur, bunda bachroniqueuse, bosali bacapture, bani batindeli yo ndeke boye, afingi yo boye na boye, boye na boye. Balobi ye moto fingi? Babinga moto na fingi, me ngai nayebi kofinga motu yala bongo te. Eza ndeni kasi. Kofinga motu yala bongo te. Kofinga mosusu ezalaka na baniveau mo, balevel mo ya likolo te. Non. Fingi yo, me naza na poste ebima injure te. Wana eza kofinga te. Wana eza kofinga te. Ezalaki Nazoposte ba Matumboli. Non, pas matumboli, écoute, c'est moi qui parle. Nazo poste bacollègue ya mosala ndeti babino banadia GB, gros bébé de la presse, bajemima Ibele que je salue, joyeux anniversaire Jemima Ibele, bazini kumbi, bamatie Bonche. Sikoyo na bule bi, ah, nana photo Ken Piana te kutu lelo namonaki na Victoire alataki boye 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 na détaillé. Siko bato baleki kutu photo oyo na publiaki Nadia GB, basalaka capture kaka na maloba wana batiki. Donc nga nafingaka Ken Piana te, mais nga mpe lingaka Ken Piana azala na barespect vers baartiste ya mboka. Onde nauti olobela Bogard de la presse, Ken Piana mpe namoni air mo mpe alekanaka mpe mwa trop. Chroniqueur mo boye oza na rancune na bamusicien mo te, oza chronique journaliste mo oza limité. Yo okoki ozwa image pas Ferre Gola koma, okozwa image pas depuis koma, okozwa image pas sele yo koma. Vraiment. Ozo comprendre, mais journaliste aza moto akoki kozala limité te. Journaliste aza motu moko boye, place information ezali ye, fo atia makolo wana. Place news moko ezali ye, fo atia makolo, apesa bato information. Ozo comprendre, so bango bakoma limité par rapport mambo na bango baluka. Trop de ranking. Ah oui, bamambo na bango baluka wana ti. Mais yo na ye, apart mambo wana, bokóma na bino bien? Te, nayebi mambo wana te, tosololaka te mpo tomonanaka te, tosololaka te, tomonana te. Mpo mwana eza somo. Mais oh, la Chine, c'est la Chine qui parle. Miliki de la presse. Ouais. En tout cas, vraiment. Ouais. Eza vraiment bien. Mais à part bango, soki tout yo garder ba bonne relation na bango, tangi ninga pe bango te. Non, baza ebele, Ndenge ninga nde bango te. Baza ebele, bazini kumbi, toza na relation bien, bamatie Bosch, Congo mokili, toza na bango bien. Banadia GB, Dorset TV, toza na bango bien. Léonard Kinunga TGV. Ouais, 10 sur 10, bon, Moïse de la presse, ne parlons pas, wana Mondeko, Ballon d'or de la presse, Diane, malgré dans le lobby, c'était Mikola qui Bembe na biso te, mais toujours ensemble, la famille. Famille nyonso appelle ko Banana Sangara, Basamantha Ifoji, Maman Bonheur de la presse, donc Bakarine Mokonzi Mami, Michael Jackson de la presse congolaise, Révélation 2014, bazala te. Ozo comprendre? Bande ya place wana oki bien te. Bazala te. Ke na oki bien te, Miliki. Karine Mokonzi, Michael Jackson de la presse congolaise, Révélation 2014, bazala te. Ah oui, c'est Miliki de la presse qui parle. Bazala te. Oh, bah, Autorité morale. Ouais, autorité morale. Ya bakeni piana. Autorité morale Oh, ba oh, oh, lekechu. oh, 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 oh. Autorité morale ba moura de la presse. Comme si autorité Oh, morale. Mais Comment oza autorité morale ya moto oyo oyebi te? Na bien. Omoni sikoyo ke namoni mpasi nakangeli yo. Nalobi boye. Oyo azoloba autorité morale ba lekechu. Autorité morale ba moura de la presse. Autorité morale ya ba Zini Kumbi. Autorité morale ba Ken Piana. Miliki de la presse baptisé par Zachary Bababasu. So maloba le molo yo bukango yo zana na presse. En tout cas, Miliki, yo tuna solo besi namoni Miliki de la presse tema mpo ozalaka mpenza côté ya mami mami. Makambo nini ekomela Janvier na libala ya Ken Piana? Janvier Wata. Janvier Wata. Bon, mamba Janvier na libala Ken Piana, nga mpe nazala te. Oyoka quand même. Nayoka ngo, mais terre à terre nayebi te, nayebi te soki okobanda mwa début nango. Abikaki e kiyindika, balingi bapanza ye res, bakima ye na mutuka. Ayaki na libala ngo? Ayaki na libala ngo. Ah. Bango mpe bitambola tambola lisu mabe na bango wana mpo ndetinga bongo. Kinduka ayebosani ke ye kiyindika ekanelaka ye bebeka bakolingela ebuna. Bon, kirindika mpe en réalité boye bakokanela mpe Janvier Wata te, po Janvier Bakanelaki Wata eti. te, problème twana ezaka maloba, po Janvier Wata deya la Chine. So akimi na mutuka te, benga babeta ye. Eza problème. Wana information tenga mna opesa. Te, kobetamela nango problème te, bato ebele babetama. Ekasi. Ata bakei mpena mpe babetama. Lobela mpe elekaki ye. Eza problème te, ye azodefendre cause ya makambo na ye. Ndenge mpe navandi na kiti, bato batalanga so bazoma mona ndenge ya ww, kasi tokokuta mpe place moko mona ebibe tobebani ti, ozo comprendre? Mais le tokobebana kebanga nalaka na nalaka bapapi mangala déjà encore fele riche mono tata tika lopango na maka na veni moko na kiongo wa dondo, ozo comprendre? 11, ozo comprendre, hein? Eh, babiso toalaka wana mpenza na Berete Kasongo, dernier bébé de papa Kasongo, ozo comprendre? Eh, toza na te mpona kofinga bato, mpona kosala nini, mais toza na mpe mpo yoyebika par rapport à game, ozo comprendre? Po Janvier Wata déjà en réalité boye, mpona moni mpe le jumeau masqué mibali mposa bateti internet napesi bino mbote, bazofingafinga Janvier a trop, baofingafinga Janvier aza lokola akokana na makaku oyo Janvier akokana na makaku. Oyo aswana santé. Oyo nani oyo? Santé lokwa moto autaki. O boye o moura de la presse, nakomprendre bajean na moura moto azosala yango. Ah bon? Oui, nakomprendre. Esali ocomprendre ka mura? Oui, mpo namonaki mura apubliaki mpe le jumeau masqué oyo, le jumeau masqué bano bakoki kolelisa yo kiekiekiekie, donc akumisi bango. Après namoni su le jumeau masqué bapublie Janvier Wata, bafingi ye elongi lokwa makaku, bakokisi na makaku nazwa azomonana lisusu. O babi aza elongi aza santé lokwa moto abimesa na lobi. Zwa sikoyo niveau. Eh, bakumisi moura de la presse, bafingi Janvier Wata, na comprendre que peut-être bale mutu basolaki déjà na moura par rapport à game. Le moura de la presse na juge par défaut te, mais so eza bongo, fo oyebela mwa moke wana palais wana ndeko na biso déjà. Donc so mpe eza yo te, nayebi te ke eza yo, mais nga na analyse ka mambo par rapport à game elobaka odile manzaka oyo ya ngai, oza comprendre? Donc tia mpenza na se, tia na se, c'est la famille oyo eza tobandi année ya sika na mois ya sika, toluka kimia, place mabe ezali fo tobongisa. Bongisa, voilà. Mais par rapport à game, so eke bongo 11, tomemango 11. Nde bosakana te kotala bangela bino. Ah oui, hein. Soki eleve bokendaka nango mpenza. Ah oui, hein. Kendaka nango likolo makasi. Kotala mpenza kuna na bangela bino te. Ok, Miliki de la presse, ezalaka nano nalinga so naza nano nasekaka sekaka mo talaka ndenge olobaka lobaka esalaka nasekaka sekaka. Lokola bino bokomisinga phénomène elaki esobi ya kosekaseka ke promi te. Te, ya nango contre bongo te, mais balobi olongolaka bato mo bastress. Tosala émission, mais na kati ya esengo, kati ya ambiance. Ah oui, hein. Te, tosala bandenge moko boye te, osala émission epesa mwa biloko moko ya bien. Donc Miliki de la presse, nga nakomi na nga na suka. Nasepeli mingi na temps na yo disposaki koyamba ngai tosala analyse, tolobela makambo oyo tolobeli awa. En tout cas, vraiment merci beaucoup. Nayebi te, par rapport à émission na ngai nde nayambaki yo, mot de la fin na yo koloba nini? Ouais, mot de la fin na ngai ezali nde nabai na début: faut to respecter baartiste ya mboka, faut to respecter bato banda mosala oyo liboso na biso. Faut bino mpe bato boyaki korejoindre biso, faut bopesaka biso respect wana, po tozomérite yango. Lokwa bopesa biso yango nde tokozongo na makasi, tokozongo na force, po ezosenga bongo. Ozwa respect ngo na makasi. Tokozongo na makasi, tokozongo na force. Bato oyo mpe bazalaki liboso na biso, tozorespecte bino, bino mpe borespecte biso. Tozala soudé, tolingana, tosala mosala ndenge ezosengela. Rancune eza mpona bamusicien, rancune ebongi mpona balobeli te. Balobeli toza naka mpona kopesa bainformation ke tozala barancune moko ezanga motu na makolo. Oyo nabetisi libaku, toza na début ya année, olimbisi so bolimbisaka te, tomemango kaka world par rapport à game. Donc elobaka Papi Mangala oyo ya ngai déjà encore fele riche, alobaka mileki yo omemaka yango mo trop level. Donc tokomemango level. Donc baye nyonso bazwi libaku ya kotala biso, bosabonner massivement na chaîne oyo Jika Jika TV. Jika TV News. Donc awa nde c'est la différence, baqualité eza awa. Bobwaki mpe liso par rapport à game mpona bosabonner na Beka News ATV, bosabonner na Edorsi TV, bosabonner na Miliki ya Congo TV et osala biso bien formation. Tala biso polémique, tala bango, mais par rapport à level ya news, tala Miliki de la presse, autorité morale de tous les chroniqueurs de Place 243, descendant valable de Zakari Bababasu. Likolo nango, la Chine ne tombera jamais. Ok, Miliki de la presse, bien que nalobi tokomi na suka, mais eloko mo eyeli nga na kotika yango te. Fona ntango nayambi Miliki de la presse, garçon alobaka bien, fona alobela yango. Ntango bacomédie na biso, eloko ekomela bacomédie biso, bacomédie biso bakufa trop, hein. Na année passée, ntako tokoti kaka nakokota nakokota année ya sika, nakokufa mibale mbala moko. Oui, bacomédien bazokufa trop. Tozocontinue kopesa pasteur de la foi raison. Raison, hein, par oui. rapport ya Là, je prophétie. Profite pour saluer mon père spirituel, hein, l'évangéliste Jean-Paul Mayata, le pasteur de la foi, qui est sali à Constant, oui, ministre. Oui, tozopesa ye kaka raison mpo yabaki etelengi trop na ngambo ya baartiste comédien. Asengi bango mpe baya po aprele bango, mais baoya teti, baboyaki na bango, mais bato misusu bayaki. Liwa eza nango, liwa eza, liwa ezali. Mais nde bacomédien na nde bango bakendele, ekomi mpenza yango te. Namoni grand frère na ngai Obetini Kikedi akufeli Béatrice mbala moko. Décalage ya un mois. Non, pas ko un mois. 3 semaines. Basemaine ko. 3 semaines. Ouais. Mibale. Tomoni Fato akei, tomoni Susunda akei kuna, su tomoni Naomi akei. Na groupe Sans Souci. Naomi. Naomi akei. Donc nakokota nde tokokota kaka 2022, pa mibale bakufi. Ouais, faut beaucoup prier mpo Nzambe bayoka baoyo ye. Toyebi te bino rancune nini bozala yango na liwa, toyebi te. Babanda bacomédien. Oui. Bana rancune na liwa. Ah oui, eh. En tout cas, Miliki, pardon. Mais yango ezomonana, yango ezomona, toyebi te. Balongwe rancune na bato mosusu, rancune na balina liwa lisusu. Bongo sikoyo ozoza rancune na liwa, azomama ozozala rancune na bato, mais na liwa. Na liwa te, en tout cas. Yango biso liwa abeta biso mwa kaka, totali ye bobandi okutanga na bien kwiti te, moto mwana. Donc liwa bangaka kwiti, hein? Oui, liwa na ndoki oyo osala expérience wana, omona azwi pati ya rode, azwi agene likolo nango, bakasa mosusu batire bona balikofi. Eh, eh, eh. Level. Level. En tout cas, vraiment moyen liwa visite bino. Eza te, abeka kuta, ebeka bundo nde eza boye po tobebana ne mabe soyika boye te, ono epusana te, ocomprendre? Sika 100 mètres. Aosolola mina ye mpona ala baluka keila. Miliki, en tout cas, siko conseil nini okopesa bacomédien nde bakokufela kufela, bakozwa? Te, conseil eza te. Baza bayaya, baza bapapa, baza bamama, conseil eza te. Mwana moke betambola, bakolo mpe babina. Conseil eza te, mama. Conseil nini? Baluka Nzambe. Mutu na mutu na mutu na ye. Oluki Nzambe, oluki Nzambe, oluki Nzambe te, tali yo, toza mpe ebele na mokili, bosala eloko te, kufa okei. Ah oui, conseil nini? Parce que oyo kuta aza mosali na Nzambe kwa pasteur de la foi, abengi bango boya priele, bino baya te, bonga bakoyokanga. Balona. Bakoyoka te. Ta mosala moko kati na bango. Moko kati na bango. Bango basala Nzambe kuta asala bango grâce, bazwa chance ozala na pasteur na kati ya bacomédien. Na osepela un jour Nzambe asala biso mpe grâce na bachroniqueur na bachroniqueuse, tota mosala Nzambe moko awa mpe koteya biso nde pasteur de la foi asalaka bacampagne mpona baninga ne, bacollègue ne, bacomédie. Non, eza problème te, je suis là pour vous. Nani miniki lobana obelaki bete nani? Mais naza na mpona. Mpona nini? Na dejebenga te. Na nini? Eza na domaine nini? Nga lobi makambo losambo awa, yo bala nga ozali. Bongo pasteur de la femme ayata bande mama mosala na Nzambe. Alia mpe na bavantine mo asalaki libanda. Mais lekolo abengi ye bandi ngonga ekoki ekokaki. Neti mpe yo. Oui, Noé mpe azalaka bongo bandi nabengi bango ke kolo arevele nga nasala arche. Bolonga nyama moto ya milangwa. Longwa moto na nini yo bato nyonso batotaki na ndenge mais lere abengaki pion tala sort. Ka lelo navanda na biso biloko nga mpe na kochange na nga mpe game par rapport à image. Ozo comprendre? Pour moi, j'ai pris à l'église liloba na Nzambe des prophètes Konde Polo Dominique que je salue. Bato baboya mosolo. Ozo comprendre? Oyo eza doctrine na église na ngai. Ozo comprendre? Donc tokomema ngo mpe bongo kolo batilo bongo mpe mosali bozwa bozwa loboko mabe. Mingi de la presse, pardon, badédicace tokomi na biso. Ouais, badédicace wana, profite na tie makolo na Paris, namoni ya ngai mama mokonzi BSM ya l'international Janis S mais lui, c'est mon préféré. Donc nabosani yo te, l'international Janis S. Mais merci pour tout, merci pour le soutien, mon vieux Gizilet Tsumbuka, le big manager, le big pro. Balobi Panama toujours. Donc bientôt avion ezokoma wewa kwenda vutuka par rapport au gain pichu mananga double nationalité, mwana poto ya kala Odilon Swana, le combattant Samba, l'infinitif Gilles Vasimba, lui, c'est mon préféré, star ya Njili, star ya commune na biso, fier de toi. Babi na Njili, artiste comédien bali, artiste musicien bali, ba chroniqueur bali, mais star ya la radio Gilles Vasimba, l'infinitif. Ma maman chérie moi Kangalo depuis Paris, ma maman chérie Dorothée Kabouya, ma sœur d'amour Betty Mwamba, Betty Kabouya, Beka News, nabosani yo pe te, tata mwasi ya bana na ngai Gisèle Mwamba depuis London. Ba vrai vrai nyonso ya miliki de la presse, napesi bino mbote, nalela bino ya trop. Papi Mangala DGRK orphelin riche, troisième personnalité na DGRK. Babina na okuta na Gentiny Ngobila soki amoni yo te. Merci pour le soutien, ma campagne Bomoko. Merci. Ok, voilà. Nabosani opesa numéro de téléphone. Maloba te. Mon numéro de téléphone. Maloba ezalaki ya mboka na yo te, papa. Bandeko nyonso bozotala ngai libanda mboka, numéro na ngai ya telefone eza plus 243, code ya mboka na ngai, 84 43 644 20, 84 43 644 20. Mosusu eza plus 243 85 612 75 65. Jires Mwinda oyo ya ngai, nabosani yo te, yo déjà par rapport à game El Gradino Yula idem le boss Diogo Bob Langa Aguero. Babi bientôt tozwa imanana na maboko. Merci. Ok, merci beaucoup, Milik de la presse. Ouais. Toi, tu as micro de défaut. Ok, bien, nous sommes arrivés bien à la fin de notre émission. Baye Bakenda Sango. Aurélie Vango, on a un baki pour bino, Milik de la presse. Alors, bien, il y a autorité morale. Et bah, chroniqueur, on a chroniqueurs unions sont baptisés par Yemoko Baba, Zachary Bababas, le mola de la presse. Donc, on a souka na mbeki pour bino Milik de la presse, boyo qui est ndenge alobi masolo tobeti ya kobandela ezali te parce que badetail surtout tosi tolobeli yango awa na Miliki de la presse. Tokomi na suka, napesi mbote mingi na ye moko la patrona Judith Kalanga, mwasi oyo atika pembe na défaut ya ye ezalaka ya tioko te. Pourquoi pas à toi, papa Joseph Magloire na katikati ya Allemagne, maître 150 de gueule, meilleur vie, maître 150 de gueule, meilleur vie, nalobi te, nalobi ka meilleur vie. Mon oncle chéri Richard Simba na kati ya Belgique, meilleur vie, balobi conseiller na ngai, hein? Josmi Kiama, mwasi mbongo, mwasi oyo atika tai na défaut, Josmi Kiama. Natali kuna mopanzi, namoni Falon Manika, ma copine chérie, la taille avantageuse, merveille kitoko, mwasi oyo atika pembe na défaut lokola mama Judith Kalanga. Sans oublier Eleonore Kinunga TGV. Sans oublier encore Gauthier Swadi Lema, nabosani te Coco Vangu, autrement dit lipasa ya Aurélie Vangu, Junior Vangu na kati ya Lwanda. Moto akangi masolo na Lwanda eza nde Junior Vangu oyo oboya ya sa mokili nga na kati atianga te. Clarisse Vangu de London City, la maman des garçons. Otuna nga Aurélie Vangu ozalaka la maman des garçons mpona azwa tante na ngai Clarisse Vangu, la maman des garçons. Ornella Vangu, ma grande sœur chérie, joyeux anniversaire à toi. Balobi, ma grande sœur chérie, l'aînée de notre famille, Ornella Vangu. Sans oublier Mandoxi Jezel. Joyeux anniversaire à toi, Babi Lelo Botami. Mandoxi Jezel Lelo Botami. Joyeux anniversaire à toi, Mbotama et Lamu. Plus de bénédictions pour toi. Nabosana yanga ndeko, yanga ndeko Pole Mukendi, mwana suka ya Mukendi nyonso, Samigra Amba, mwasi oyo atika monene na défaut taille ya kamboka na ye, Samigra Amba. Sans oublier Beni Boya, mwasi ya nzela lino, ma copine chérie, mwasi ya nzela lino. Sans oublier encore Grâce ya Mbungu. Grâce ya Mbungu natika basola couture na défaut. Ma mère biologique Babi Mbongo, balobi natika bwa noir na défaut. Soki ozomona Aurélie Vangu kitoko boye, eza parce que mama moko andimaka kobomba ye pendant 9 mois na kombo ya Babi Mbongo Bofeko. Sans oublier mon père biologique Jean Papi Vangu. Na kana esengo na yo makasi, obotanga mwana moke to nazo présenter papa na ngai, confusion mobali to papa, confusion mpo botanga na age ya moke. Napesi mbote mingi na baye nyonso balinga Aurélie Vangu, eh. Baye mpe nasepelisa na ngai bino te, me ngai azalaka na ngai, nalingaka moto nyonso. Osepela na ngai, osepela na ngai te, ça n'engage que toi. Ngai nalingaka moto nyonso. Napesi bino mbote mingi. Année oyo 2022, ngai nalobi yango année ya double portion, Année de double portion. Bambote mingi na balandi na biso ya JK TV News partout bisika bozali. Bambote ebele, bagros bisous, bagros bisous na bino nyonso. Nalingaka bino mingi. Soki bino boza te, so tokotalama te. Donc nalingaka bino makasi. Bobosana te bos'abonner na chaîne na biso JK TV News. D'ici là, portez-vous bien et à la prochaine. Bye bye.